Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, na Pesibinombote, na Kombo, na Yesu Christo, eske ozaliwana pete to bondela, na pokwa ya lelo toye pete to bondela, et tozali na programme chaque lundi, nangonga 23h, R à Bruxelles, RP à Paris, et tozwa une bonne vingtaine de minutes, et to intercédé pour na Kimia na kati ya mboka ya Congo na partie est ndeko nanga yango nde esengeli ete yo nanga to telema to bondela to belela nzambe pete nzambe asala ndeko nanga yango nde kozanga te mkolo nyonso ya lendi na ngonga 23h guerre ezala te toko continuer toujours ko bondela pona mboka yango nde ndeko nanga partagez, nabande konsusu ete bakota baya ko rejoindre biso et pesaka invitation nabandeko ete baya ete ensemble to ya ko bondela. But nango ezali ete ensemble to bondela tozala lisanga bien sûr mutu na mutu azali ko bondela na ndenge na ye na bandaku mais awa ezali prière ya lisanga ndeko nanga. Biblia elobi na mukanda ya Psaume 133 verset 1 et voici qu'il est agréable, qu'il est doux pour de faire de demeurer ensemble dans la prière ponatina yamboka yangonde toya ete tobondela. Bien-aimé na micro ya pokwa lelo ezali ndeko na bino Mote Philippe uta na mboka ya Belgique yango nde nazali awa pete na kamba yo na prière oyo ete yo na ngai tobondela tobelela nzambe ete asala na yebisaki bino ete mikolo ezali koya pona Congo ezali malamu te mais Seigneur aza na posa ete biso tobondela ete bato ya mokili basoda ya mokili balobaka ete ko déjouer attentat ko déjouer danger wana oyo ezali liboso ya Congo avant tobondela tika ete nayebisa yo ete makambo oyo ezali ete ezali communauté internationale mobimba mutu ezali kobundisa Congo ezali kaka ba M23 te ezali kaka ba Rwandais te ezali kaka ba Ougandais te mais c'est toute la communauté internationale yango nde mutu ezali kobundisa Congo yango esengeli ete biso to telema to lakisa bango que nous avons un Dieu puissant oyo ke ako batela Congo ndeko nanga yango nde yaka lendi nyonso ete yo nanga tobondela nzambe bien-aimé dans le Seigneur libondeli na yo et protéger mboka libondeli na yo esala ete nzamba kita nzambe asala mais avant tobanda lo sambo na biso bien-aimé dans le Seigneur soki nano o s'abonner te ndeko nanga s'abonner na chaîne o poete mettez au soutenir Moussala Nzambe et bien aimé bo liker bo commenter bo sala ba commentaire na bino et puis bo partager bo tinde la paix et la ba konjamboka soko ebi mutu tinde la et mikolo nyonso ya lendi et toya tokutana to bondela bien aimé dans le Seigneur. Mais avant Yakobanda le sambo biso bien aimé tozotanga verset moko et même abiso na le sambo Exode 1 Samuel chapitre 17 verset 45. 1 Samuel chapitre 17 verset 45. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot, et moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Awa bien-aimé okotanga namukanda nyonso ya chapitre nyonso ya 17 ya 1 Samuel okomona ete ezaki défi moko ete mutu moko ya munene na kombo ya Goliath ende mutu atelemaki liboso ya bana Israël po ete abundisa bango ete alobi ete bino pe bobimisa mutu moko ete aya kobundalanga azalaki mutu moko plus de 2 mètres azalaki engambe azalaki munene azalaki guerrier azalaki mutu ya bitumba mais
nakati ya Israël mutu mokote amona nakalobi ke soki ke mutu wana alongi nga biso tokomi ba esclave na bino mais soki nga na longi bino bokomi ba esclave na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, roi abangi, basoda nyonso bangi, batu nyonso bangi. Hey, bien-aimé dans le Seigneur, yangonde denge na zaliko yebisa yoke bitumba o bi lo sambo to zaliko sala guerre o zaliko na Congo, ezali guerre ya géant, ya ba géant o ba telemeli Congo, ba o ba telemeli Congo bien-aimé dans le Seigneur, mais eya ki komona na elenge moko na kombo ya David tango ayena kan ba yebisi ye defi wana alobi ke ngai na kokende ete na bundisa mutu wana. Bien-aimé dans le Seigneur, on a pourquoi lelo nazala posa mutu wana ya courage wana spirituel totelema ete biso to bondela. Bien-aimé mete ba géant ba telemeli Congo, ba géant bazali ba Rwandais, bazali ba M23, bazali communauté internationale mobimba. Et tala siko un petit garçon, il y a 17 ans, David a telemi, azaki mutu abitumbate, haebi guerite, a telemi ete abunda. Yango de bison de to telema, to soutenir armée, to soutenir Bawazalendo, to soutenir président, to soutenir gouvernement, to soutenir nyonso bazali ko militaire prete kimi kota na mboka. Yango de kolanga alobi ke ngai yozo ya liboso na nga na bibundeli nyonso ya tala o nyonso tozomona wana M23 wana ezali kombo ya pamba, étiquette ya pamba, ezali ba américain, ezali ba français, ezali ba anglais, ezali ba belge, ezali ba communauté internationale nyonso wana ba hypocrite nyonso ya ba africain baza sima wana de konanga ya ezali MONUSCO wana ONU nyonso wana bango nyonso wana batu bazobundisa Congo azali ye moko, Congo azali muke liboso ya bango nyonso wana meto lakisa ete totelema na prière ndenge David alobi ke bozo ya bibundeli nyonso wana me ngai nazali koya liboso na yo na kombo ya Nzambe oyo fingi. Yango nde biso de totelema na kombo ya Nzambe ete basoda na biso balonga, ete bawazalendo balonga, ete président alonga, ete gouvernement elonga, au nom puissant de Jésus. Yango nde exhortation tozanango ete toyebake bitumba oyo ezana ba voler bibale spirituel na ya ba minéraux. Bien-aimé na yebisaki bino ke Seigneur alakisi ke mikolo ezali koya ezali malamu te pona Congo ya tango tozo zwango à la légère tango ke makamabe koya yango nde tokoya komona ke ba Rwandais bakozwa mabele wana ba tala minduki ebele au gouvernement basombe ete soki ekweyi na maboko na bango bakokoma encore plus méchant, plus mauvais koleka. Bien-aimé dans le Seigneur, risque ezali ebele mais soki tolamuki te na prière ndenge Moïse akendeki na Aaron na Ur na ngomba mais Josué azobunda mais bango ye ake na ngomba bake ko prier yango de ngomba na biso ezali losambo yango nde Tobon de la bien-aimée, dont le Seigneur toko la moula dignité parce que les alliés air tardive, les alliés poétés, batouakende, balala, afin que bakende sala. Au nom de Jésus, Tobandi Kobon de l'ensemble, est-ce que tu es là ce soir? Tu es là ce soir, bien-aimé, Topambolin Zambé, Zambé Oya, accordé biso tango Oyo, et biso Toya, et Tobo de la Fonatina, et à Congo, pour la Kimia, et à Congo. Alléluia, bien-aimé, est-ce que tu Ozawana? Nzambe wana Nzambe ya David akufate asanabomo yende toye kotombola totere misie pwete amimonisa nabitumba oyo eko impose mboka wana bazali koyana na ma programme na bango da bajanda na bango diabolique yango nde biso tokobondela na poko alelo ete tokoyesa yango nyonso ete esalemate au nom de Jésus bondela tokomisi Nzambe le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit éternellement. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Ce qui n'a yoté, papa, tolinga ki tozala na bomoite, ce qui n'a yoté, ma belewana, et ali aba congolais, yonde mto pesa bango, au nom de Jésus. Narapona ma belewana, yatala lelo, et bato akofi ebele, et Nzambe tata, toye epaina yo, kola kisa yo makambo ezali kosalema na mboka wana. Est-ce que tu es là pour prier avec moi? Bien-aimé dans le Seigneur,
ona tina ya mabele, tina ya mabele. Alléluia. Okumisio, le roi des rois, le Dieu qui vit au siècle des siècles. Ok, paina yote, et paina ni mususu. Alléluia. Oye kole la yo papa, et kole la yo Seigneur. Alléluia. Papa au secours, ensemble tata. Alléluia. Au secours papa. Alléluia. Au secours. Est-ce que vous allez voir n'a pas été au bon de là? Au bon de là. N'a pas quoi alléluia. Alléluia. Au secours Seigneur notre Dieu. Haraba. Haraba Goliath au bateleme du Congo. Tozo funda. Makambo epa inonzombe. Hapa talaba Goliath au nyonso. Baye na défi ete bazwa mabele na makasi. Baye po ete bazwa ba minere wana opesa Congo na makasi. Baboma ebele basi bakenda na terre babele. Alléluia. Halati lelo batuana bazali ba méchant bazali ba mauvais zombe tata. Ozawa pi papa. Toye kobelela yo na pokwa lelo. Seigneur kota makambo oyo. Ndeko na ngai Bible lobi ete Nzambe azali kozela ata mutu moko kaka abondela. Alléluia. Esaïe 59 verset 16. Alléluia. Nzambe oyo toyekobelela yo Nzambe tata. Ala bakolo mabele bakoma kolala na bazamba. Alléluia Nzambe tata. Ala Seigneur notre Dieu ebele babungisa bandeko na bango bakotikala pe komona bango te po ete baboma bango babwaka bango na bazamba. Nzambe makambo ezali kosalema na mboka wana ezali très atroce. Ezali Seigneur notre Dieu indescriptible. Nzambe tata toyekobelela yo na pokwa lelo. Alléluia. Est-ce que ndeko na ngai kokobelela Nzambe na pokwa lelo? Seigneur au secours na bitumba oyo. Alléluia. Au secours na bitumba oyo Nzambe tata. Mondela ndeko na ngai tozobelela secours ya Nzambe. Apesa gouvernement mayele, apesa président mayele. Alléluia. Alors la bango kobanga. Alléluia. Au nom de Jésus. Ba wazalendo na maboko na Nzambe. Alléluia. Nzambe apesa bango bravoure. Force armée na maboko na Nzambe. Seigneur apesa bango bravoure. Apesa bango elonga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Ndambo papa, toye pa ina yo Seigneur, to pesi au gouvernement, to pesi au président, to pesi Seigneur notre Dieu. Ba réserviste, yaba wazalendo, to pesi bango e pa ina yo Nzambe tata. Alléluia, Nzambe tata bazaba David. Mettez là toute la communauté internationale. Le Congo est seul, le Seigneur na moment oyo papa. Congo, alaba eya seba oyo bayaki kutuke po ete basunga bakomi collaborer na ba terroriste. Nzambe tata, au secours, tozana posa solution. Au nom de Jésus, solution Seigneur, solution Seigneur. Kota makambo yo, apa kota makambo yo. Au nom de Jésus, intervient dans toute ta puissance. Alléluia, bien-aimé. Tozobele la kanda Nzambe kwe la bango nyonso. Ba o nyonso bazosala complot contre le Congo. Kanda Nzambe, kanda na yo papa. Ekwe la bango, kanda na yo, kanda na yo. Ekwe la ba communauté internationale wana. Alléluia. Tobele li kanda na Nzambe na pokwa lelo. Kanda Nzambe na ba terroriste. Kanda Nzambe. Alléluia, kanda. Alléluia, papa, kandana yekwe la bango. Au nom de Jésus. Alléluia, tout obéi la confusion et kota na kana bango. Confusion na ba 1-23, confusion na EAC, confusion na ba américain, confusion na ba belge, confusion na ba français, confusion na ba anglais, confusion na ba multinational. Confusion et côté la bango, tire ba économie na bango, confusion et côté tire ba économie na bango, économie ya makila. Alléluia, bazali koya. Alléluia, kozwa mabele. Kozwa minere ya makila. Et pourtant, le président assez aloba la bango ke porte ezali efungwama. Boya to travailler ensemble. 50-50. Balingi 50-50. Seigneur,
Confusion na kanabango. Confusion na kanabango. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Confusion, confusé côté la bango, Seigneur. Qui ne parle pas un seul langage. Alléluia. Qui commence à s'entre-déchirer. Qui commence à ne pas s'entendre. Qui ne parle pas un seul langage. Division et côté la bango au nom de Jésus. Division et côté la bango au nom de Jésus. Division et côté la bango na kombo na Yesu. Ma plan na bango nyonso wa complot na bango nyonso tozo déclaré échec nango au nom de Jésus. Complot nyonso international, complot nyonso ya empire ima, complot nyonso ya batutsi, complot nyonso ya ba américain, ya ba belge. Échoué lamentablement au nom de Jésus. Ya soki tozo bondela. Soki toza elongo nzambe akosala. Yango nde toyoki na maloba ete il est doux. Il est agréable de frères de demeurer ensemble. Tant que vous allez ensemble dans la prière. Et Zabaki Saka bénédiction nahi. Alléluia. Zombe tata. Complot na bango. Et koki samate malobana le biete. Ce qui va complot na biye. Et où t'es pas na yote. Et l'ambe à justice. Ah pourquoi alléluia. Alléluia. Nous sommes justice ensemble. Alléluia. Papa. Le voit que ma belle wana ezali à bango. Basali ko arrêté. Ba reconquérir ma belle na bango, mais ce qui t'est justice na yo, justice ensemble, justice ensemble, justice ensemble. La justice et l'équité sont la base de ton trône, Père. Alléluia. Ba congolais ba ke kotumbo la mutute ba ke ba botori ma belle ba tuté, ba fandi na mboka la bango da kimia. Azola yako provoquer bango zombe tata yango nde tozo déclarer la victoire. Elonga na basoda, elonga na bazalendo, elonga na gouvernement, elonga na président, elonga na peuple congolais. Alléluia. Au nom de Jésus, elonga à participé. Esprit, sentiment et un nationalisme et la mouka na kati ya peuple congolais. Te va défendre ma belle na bango papa télémisa bango. Te à 30 centimètres mon côté que na ba Rwandais. Est-ce que toko ko bondela na poko lelo? Bondela te à 30 centimètres mon côté que na ba multinationale par la force. Non. Non. Non, Zombe Tota. David a bondela qui était Yo Goliath ozoya na ba arme nyonso yango ndenge secrétaire général ya oni alobi ke batuana mazana ba arme sophistiquées. Alléluia. Mais biso tozo tombola kombola Yesu sala. Alléluia. Sala papa. Sala na kombo na Yesu. Alléluia, ndenge David alobi biso totelema na kombo na Yesu ete tokatela elonga onyonso mabongisi na bango nyonso ekokisama te au nom puissant de Jésus. Mabongisi na bango ekokisama te au nom de Jésus-Christ. Alléluia, tobeleli ete Nzambe apambola Congo. Nzambe asangisa ba Congolais azala lokola mutu moko. Division ezala te na kati ya ba Congolais au nom de Jésus. Alléluia, bénédiction na Nzambe. Tozobondela tozotika mapona mina maboko na Nzambe ete élection eleka malamu. Alléluia, bangonde balingi élection esalema te ete balingi ete désordre ezala. Alléluia, totiki élection na maboko Nzambe ete Seigneur gouvernement ozobomisa l'élection au pesa bango mayele sunga ete kimia ekotana partie nyonso ya Congo à partie orientale pe partout ailleurs tosengi kimia tozo déclarer kimia Nzambe to pamboli Congo et la prospérité la bénédiction de l'Éternel. Alléluia. Tosengi alléluia l'excellence pour ces pays. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Gloire ensemble et monisama. Na kombo na Jésus-Christ. Alléluia.
Bien-aimé dans le Seigneur, Tolobaki était au Bandako Kende Usikate. Mais avant aussi, ça Tozo Senga Enankolo était à exposer, ba infiltrer nyonso, ba très nyonso. Nyonso Wazali, côté Kamboka, Pona Mbongo. Alléluia, Seigneur a exposé Bango était Bakansate Makambazo Sarabazo Monanate. Alléluia, Seigneur a frappé Bango d'aveuglement. Et dans la Bango va terroriste. Et Seigneur a frappé Bango d'aveuglement, a exposé Bango. Bakoye n'embuscade ya Baozalendo, Bakoye n'embuscade ya force armée. Au nom de Jésus, Bakoye n'embuscade ya service de la sécurité. Au nom de Jésus. Bakangama. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, dans le Seigneur à votre fils. Tozobondela particulièrement pour le président. Yangonde Tozobondela. Montunaye ezolukama. Yangonde Tozobondela teloboko n'ensemble filikaye. Batela mokozamboka. Batela mokozamboka. Au nom de Jésus. Au nom de Luka. Au nom de Bongisa. Ete babomahe. Ekokisa mate. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Nae bisibinoke. Navasoda mukiri balobaka était que déjoué attentamana. Attentat nyonso spirituel. Attentat nyonso ya. Eza la baza badan. Était. Alléluia. Akoufate au nom de Jésus. Alléluia. Ça me protéger vos Kozamboka. Alléluia. C'était ce qui est azaté. Le pays va encore sombrer dans le chaos. Alléluia. Au nom de Jésus. Malheur au côté comme la mbokana. Na kombo na Yesu. Est-ce que toko kumisa nzambete? On a Zambe asali na biso na poko alelo tolobaki ke toko kende. Musika te pona. Batualala lobi misala. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Notre Dieu pour la grâce na yo accordé biso na poko alelo. Tola kobo de la pona tina mboka Congo. Papa oto sengite papa yonde kokisa yango. Batela mbokana makila yese couvrir mbokana du nord au sud de l'est à l'ouest. Grâce na yo ezala na mbokana. Bénis ce pays là. Minere obazolukana. Papa multiplier yango na sa mabele wana. Et comme belé. Au nom de Jésus, sangi sambokana. Sangi sa peuple nyonso wana plus de 450 tribus. Papa salabango bazala mutmoko. Au nom puissant de Jésus, que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers le Congo, vers le président, vers les Ouazalendo, vers toute la population congolaise. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia, papa. Au monde à peuple wana. Makila ya peuple wana eganga tina matoi na yo na poko alelo ba innocent ba kufi na masumu na bango te bazokufa na masumu na bango te papa makila peuple oyo eganga na matoi na yo. Venge le sang congolais au nom puissant de Jésus. Venge la souffrance de cette population au nom puissant de Jésus. Ton Seigneur vengeance na yo, vengeance intervient Jésus. Agis Seigneur, agis, parce que vous allez tomber. La justice na yo. Na kombo na Yesu, nous avons ainsi prié. Amen. Acclamons le Seigneur. Et Nzambe ya David, oto ekobonde la poko alelo. Nzambe oya koisaki Goliath nyonso bakweya. Au nom puissant de Jésus. Yaka poko nyonso ya mukola lundi nangonga 23h ete to bondela ba Goliath baza ebele balingi ete mbokana eza ebonga te ekoma malamu te mais Nzambe akota makambwana a protéger peuple naye a protéger mbokana yaya soki nano s'abonner na yo pesa pe invitation na mutu susu. Bon, partagez des konanga. Lundi prochain, tokutani susu. Mais ce qui vous a posé comme songolo, na description en assez, okuta, ba coordonnées na biso nyonso ezali.
ete soki eza ba programme ya ba prière ezali na description ndeko nanga pe bosunga pe musala na nzambe ete okuta compte bancaire ezali pe PayPal na biso ezali tant tokomi na suka tokutani susu lundi prochain na kombo na Yesu. Amen, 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 amen.